Peuple de Dieu, merci. Nous avons Mazamalamu, Tokoni Natan, Yamotuya, Tant Ode Bakakoluka Nzambe, Tant ya intercession na biso, Tant Oyo, Mitema na biso, Izongaka liboso mokili na yango. Yamona, merci na nkolo, Oya bate linga na yo. Merci na nkolo, Oya salete na poko na lelo to sangala lisusu. Merci na oyo nkolo a coopéré na kati na bomo na olelo yango nzambe lokumu masanzoli ezonga mboka na ye yango bien aimé ntango ozopusa na liboso na nzambe oyeba kaka base disposaka liboso na nzambe base purifiaka liboso na nzambe batika kiloko moko te ekoka kodisko liboso na nzambe disposition yango ezalaka force ya motuya bongisa makanisi na yo nyonso susi lelo esimbaki te lelo boye te mitika kaka mitika liboso na nzambe yango ekosala mpe nzambe ayebana kozwa charge na yo balokotaka eloko te soki ebwakami te yango tike ete nzambe ayebana kozwa charge na partage na biso ya lelo po tokota intercession na biso ya mercredi ya lelo nzambe apambola yo ofungoli maboko na yo elongo na ngai. La présence du Saint-Esprit est là parmi nous ce soir. Yango nasengi bokambi ya molimo na yo mosantu bokambi ya molimo na yo mosantu na kati ya intercession oyo nzambe na partage oyo nzambe kamba biso mawa na yo likolo na ngai mokambi mawa na yo likolo ya peuple nyonso azolanda intercession oyo likolo nasengizwa contrôle kotondoza nzambe malamu nzambe bikamo nzambe miracle nzambe solution limbisa papa limbisa mama limbisa libota moko au nom de Jésus-Christ oyaki na baproblème kolo omona ye oyaki na maladi kolo omona ye nzambe grâce na yo etambola na biso lelo à travers le sang de la grâce tozwa purification Saint-Esprit nde azala guide ya lumière interprétation ya langage nous na la parole nous a pensé à yo na kombo na Yesu Kristo Masia amen. Shalom shalom bien aimé merci de grâce parce que abateli biso akomisi biso lisusu na ntango oyo eza ngolo ebele bakufaki ebele bazwaki baproblème ebele mpe bazwi empêchement baza na posa kokota me bazwi ngolo oyo te bien aimé ezalaki koloba te parce que toza spécial toliki bamosusu te eza obe na ngolo na nzambe tozobika solo bien aimé na moment moko ezali tellement critique moment ezali difficile mais kaka elongo na nzambe nde tokobika lobelanga amen baoyo babatelaka mafuta nde baoyo babikaka oyo mpe kobatela nzambe na kati na ye mpe akoyeba na kolukela dans la sincérité nde moto oyo akomérite amen dimension na nzambe ekamba yo tokoyoka liloba na nzambe na mato ya mosumu me kozala interprete na mato ya molimo yango nzambe ayeba na kopambola yo lelo nalingi tobanda omoi na passage biblique parce que soki todémarre révélation toyebi na kokota mbala moko tokotanga lelo na Genèse 13 1 à 17 na kobetelo brefement lisolo na révélation polo alingi alobela biso par rapport à pensée na ye mais ntango bando bondela na ndako bien aimé oyeba mpe komédite yango parce que ezali message comme offrande du soir na biso amen nzambe alola ayeba na kopambola liloba na ye na kombo na Yesu Kristo Masia. Je lis au nom du Seigneur Jésus-Christ. Abraham remonta d'Égypte vers le midi, lui, sa femme et tout ce qui lui appartenait, et Lot avec lui. Abraham était très riche en troupeaux, en argent et en or. Il dirigeait ses marches du midi jusqu'à Bethel, jusqu'au lieu où était sa tente, au commencement entre Bethel et Haï, au lieu où était l'autel qu'il avait fait précédemment. Et là, Abraham invoqua le nom de l'Éternel. L'autre qui voyageait avec Abraham avait aussi des brebis, des bœufs et des tentes.
et la contre eux était insuffisante pour qu'ils demeurassent ensemble, car leur bien était si considérable qu'ils ne pouvaient pas demeurer ensemble. Il y eut querelle entre le berger des troupeaux d'Abraham et les bergers des troupeaux de Lot. Les Cananéens et les Phérésiens habitaient alors dans les pays. Abraham dit à Lot qu'il n'y a point, je t'ai pris de disputer entre moi et toi, ni entre mes bergers et tes bergers, car nous sommes frères. Tous les pays n'est-il pas devant toi? Sépare-toi donc de moi. Si tu vas à gauche, j'irai à droite. Si tu vas à droite, j'irai à gauche. Amen. Bien-aimé, que Dieu bénisse sa parole abondamment au nom de Jésus-Christ. Il y a solo liloba oyo yoka penser ensemble. Toujours partager dans le thème oyo. Tu dois te séparer de ta croix. Amen. Tu dois te séparer de la croix. On ne peut pas parler de la croix sans lui parler de Jésus-Christ sur la terre. Amen. Pour nous, toi, bengama mu Christo, il faut azala na Yesu na kati na ye. Mais nazo mona lelo bato so baza na Yesu. Bandimela Yesu. Bana Yesu mais kati na bango za na adresse. Mutu bakobengo mwana na Nzambe. Mutu bakobengo mu Christo, eza mutu ofandisa Yesu na kati na ye. Dites amen. Amen. Yango bien-aimé na temps oyo, on ne peut pas parler de la croix sans parler de Jésus-Christ. Amen. Amen. Parce qu'il y a le premier acteur. Ma bête à batou, na ba pendaison. Mais yaya, ma solo est en matin dans le livre saint. Mais ça na mutu à travers ça. Koleka ne kulusu, peko bima ne kulusu. Na bon moi, mutu so baleki ne kulusu wa bengo mutu akufa. Soki mutu aleki ne kulusu wa bengo déjà que oza maudit. Oza condamné na peine moko songolo. Mais comment quoi ni ko bazolo bela biso na poko na lelo bien-aimé. Ya mona lingi mutu nyoso azala attentif. Avant de porter na ba révélation wana, lui sa femme et tout ce qui lui appartenait et Lot avec lui. Abraham papa na biso ya kondu. Papa ya mabota. Azo Kitab, Babi remonta d'Égypte vers les Midi, lui, sa femme et tout ce qui lui appartenait. Lot. Aujourd'hui, ce n'est pas Abraham, le nom est Kombona. Aujourd'hui, c'est moi. Amen. Alors, bien aimé, Abraham était très riche en troupeaux, en argent et en or. L'identité d'Abraham. Amen. Et c'est bien. Ndenge tozali boye, nyonso oya biso sengeli zala définir liboso nzambe. Vie na yo. Liboso nzambe bazana vie privée. Alléluia. Ndaku na yo. Musala na yo. Mwasi na yo. Muto nyonso vandaka na ye so baza définir liboso nzambe na yo eza destruction. Eza pas infiltration négative. Yango même oyambi mutu na ndaku na loka oyeba ye. Même aux camarades de Sika, le constat nini oyebaye. Yango zo na Bible zo définir biso parce que basolo biso tu dois te séparer de ta croix. Balobi mutu nde sengelo se séparer na croix na yo. Yango bien aimé. Et ça a facilité pour mutu à se séparer na croix na yo. Pona nini okomona makambo batu mais yo moko za aveuglé. Alléluia. Mais ce qui Christ a dans la katina yo, à quoi franchir vie na yo, il y a une révélation. Christ dans la katina biso, le Dieu incarné dans la chair, c'est la révélation qui est la parole de Dieu. Amen. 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 Il y a un moment où il y a aussi parole de Dieu, des moments où il y a une vérité. Tandis que la vérité, c'est la droiture. Alléluia. La droiture, c'est la sanctification. Amen. Alors, dans la droiture, ce qu'on dit dans la droiture, c'est que nous donnons un principe divin. Il y a un moment où nous avons un principe divin. L'autre n'était pas païen. L'autre, c'est que nous avons mais il y avait un ça ne va pas. Alléluia. Atikala qui s'est détaché, tu n'as pas naïe. Yaya, bikumba kumba. Bimema mema. Bindima ndima. Bilialia, lolondo, makambo ebele, tu dois te séparer.
lelo misala na yo moko ko memo pe na kunda misala na yo moko même dono soki pe to kundi yango bien pété ekoki ko memo pe musika ya nzambe et puis bakundaka mutu na croix na ete okokufa na croix mais tamba li bakunda ba détaché na croix. Alléluia. Jésus-Christ n'est pas dans les tombeaux. Abima déjà dans le tombeau. Démonstration. Malédiction ni kolo même qui le kolo dans le kolous. Pour les lois à la peine en tombeau. On n'a qu'un seul référence. Il s'appelle Jésus-Christ de Nazareth. Alors, il dirigea ses marches du midi jusqu'à Bethel, jusqu'au lieu où était sa tente au commencement entre Bethel et Haï, au lieu où était l'autel qu'il avait fait précédemment. Et Allah invoqua le nom de l'Éternel. Okoki ko invoquer Nzambete, soko tombe lembekate. Okoki ko invoquer Nzambete, soko tongi hôtel te. Pour Abraham, aponza mwana ne Isaac faki atonga nini? Hôtel. Alléluia. Tandis que moi, Nanzambe, hôtel batongaki pour offrande au nom de Jésus et koufa, ezalaki croix. Foi, alléluia. Croix, yango ezalaki hôtel. Croix, yango ezalaki tumbelo. Bien aimé. Batu bakotaka. Soki mutazo tumba elo. Ate ba mama bazo tumba na cuisine eloko na mutalaka ezaka se kufi. Mais on y a biso Jésus pesa mataki na kola za na bomo. Nkuba azoka passe. Nkuba aolela. Mais à lui, il avait la supériorité étant envoyé de Dieu. Yango na zoli samona na Nzambe. Ate ko bitumba ba obundisa yo n'abandonne pas. Amen. Un champion, un gagnant n'abandonne jamais. Amen. Il ne faut pas lâcher. Il ne faut pas céder, bien-aimé dans le Seigneur. Amen. Abraham savait très bien où Yazalaki. Yango bien-aimé, Miyeba Ozanani. Au lieu où était l'autel qu'il avait fait précédemment. Et là, Abraham invoqua le nom de l'Éternel. Donc, et c'est quand Ayebaki na kotonga hôtel naye, tango nyonso, akopusa na pembe na Nzambe, a invoqué Nzambe. Alléluia. Amen. L'hôtel, les amis, bien-aimé. L'hôtel, on ne peut pas parler l'hôtel dans la vie chrétienne si on ne parle pas de la foi et le cœur. Amen. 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 Représentation. Il y a hôtel na bafi na biso, ezali foi na yo, ezali na motema na yo, de vie à prière na yo, c'est reposer le couronne na yo. Alors, vie na prière, ezali reposer le couronne na yo. Koban na Nzambe na yo, ça reposer le couronne na yo. Bitumbo elandaka yo, écoute à cause de reposer le couronne na yo. Écoute, on a assez à moi. Au cause de la nation à moi, mais au vent de la sans été. Au cause de la nation à moi, nous allons katanga. Au cause de la nation à moi, nous allons katamoto. Au cause de la nation à moi, nous allons katabado. Au cause de la nation à moi, nous allons katavion. Bien aimé aux awa. Alléluia. L'autre qui voyageait avec Abraham avait aussi des brebis, des bœufs et des tentes. Va définir Bozui, il y a papa Abraham, va définir Pia, papa Nabiso Lot. Mais na kati na bango, il y avait un leader. Haute définition ensemble, et c'est là que ganga na kati na ye. Haute promesse ensemble, tala, ce que ensemble a été promesse na kati na moto. Promesse et les kakaliboso, mais c'est que les ezala, si ma promesse, ou elanda kayabo zaka misala. Alléluia. Amen. Misala siko soke za malamu, nde si ma misala accomplissement kolanda. Si ma promesse est accomplissement te, mutako songote. Si ma promesse, il faut payer sa preuve. Il y a conduite na yo, il y a marche na liboso na Nzambe. Yango ki Bible lobi, ebele ba ba sakolaki, bateyaki na kombo nanga, mena koloba. Na tikali koyeba bango te. Yango bi bwana monoko, boyebi ko senga te. Bwana misu, bozo monate, bozana matoi kasi bozo yokate. Amen. Tozobi kanata ya suka bien aimé. L'autre pèse avec na bozunaye. Melanda et la contrée était insuffisant pour qu'ils demeurent ensemble. Balobi par rapport à bozuna bango, bakoka qui convendent ensemble était bien aimé. Yango na ginata lisayo. Tokomita to se séparer na mabe. Tokomita to bimana ba kiria mabe. Tokomina to bimana kindeko.
kindoki. Tokomi na ta to se débarrasser na ba cabale mondaine. Tokomi na ta obima na kati ya koki ancienne na yo. Alléluia. Amen. Parce que Jacob pour akoma Israël abandaki na kozala Jacob. Amen. Alléluia. Amen. Yo za nani po ngokoma nani. Soki nzamba pesa yo kombo yeba pe diable azana komba pesa yo. Alléluia. Amen. Mukolo babota ki yonde mukolo pe babota ki adversaire na yo. Mukolo babota ki yonde mukolo monde atene bébé et projecta ki esprit asika. Amen. Amen. Ya kosoka badate esobima baliwa ba menace partout. Mais ceux qui osent fermer, vous allez fonder sur la parole de Dieu au Golonga. Amen. L'autre qui n'écoute en Zambéti. L'autre y est salaki pour profiter. Alléluia. Et toi nakati na yo baloka va profiter na yo. Mais yo moko mutozo ba tous aller aveugle. Dieu n'agit pas avec les aveugles. Alléluia. Barti même malgré ta moso ko ko mona ti mais nzamba pesa ki malba ko bimisa. Yango bien aimé na poko na lelo bimisa maloba. Bien aimé na poko na lelo zalam tokotosa. Bien aimé na poko na lelo ka vie na yo ko changer. Bien aimé na poko na lelo mutu nyonso tozozwa. Toza l'examen de conscience. Tozo ko mitala. Nani aza pembeni na nga. Wazo tianga kilo. Balobi mutu nyonso sengela se débarrasser na quoi. Pourquoi balobi mutu sengela se débarrasser na quoi? Nangina tali sa usikoyo. Abraham azotambola na ye, Abraham asambelaka, Abraham abangaka Nzambe, Abraham azaki na problème na lotité. Mais tala ngonga na Nzambe komi kokoka, tala bien aimé, na teyaka chaque fois bien aimé, faut que baka langage Nzambe. Et Bélia ba Christ soki ba témoignage d'église, merci pour Nzambe abeki singa. Maintenant na ko témoigner merci parce qu'il a la Nzambe. Parce que c'est Dieu qui l'a permis. Alléluia. Yango wana bien aimé faut que ça la maele. Yango bien aimé il faut qu'on pèse attention à bosso dans Nzambe. Si on pèse attention à bosso dans Nzambe, on peut comprendre ni nous Nzambe zo kalikola vina yo. Ba berger ba weleli nini. Ba berger ba comme ko soit na tiraillement. Alors papa na biso Abraham à comprendre avec quoi comme il a langage. Bien aimé bato vanda kana bango, bien aimé bato lia kana bango, bien aimé kiri na yo, bien aimé caractère na yo, bien aimé lolenge na yo. Et Seigneur ozala tellement prudent. Amen. Zala tellement prudent bien aimé. Tu dois te débarrasser de certains caractères. Tu dois te débarrasser na makamusu kopé sans Nzambe lokomuti. Alléluia. Tu dois te débarrasser na bato balingaka Yesu te. Il faut se débarrasser na baikiri amabe. Il faut se débarrasser na bato wana nyonso. Abraham avant est-ce que na ko respirer en wana. Abraham atala lobi non. Soki lelo baswani. C'est que ko swana lobi kuna et koko s'appelle bitumba. Alors tant que côté bitumba et qu'on déconcentre dans les bossu ya Nzambe. Amen. Ya bien aimé nata oyo il faut qu'on évite ba problème na batu. Débarrasse-toi na batu nyonso oyebaka babondisaka vie na yo. Ya mona ba chrétien mususu tala étoile eza na kati yo basi bamoni. Okomona tango ko mukuluka Nzambe ba pele bandi. Muto abenga bota mo benga yo. Amen. Nata okumuka Nzambe na profondeur baninga ya mabe ba komukuluka yo. Olingi osambela kaka bo telefone na yoka pe kala makopine na yoka pe kala mwana mai na yoka pe kala mwana mama libota na Nzambe attention bango ba bengo ka prière bapa ba kaka soko lobi mikolo Nzambe ko petite agene nde bapa pe basa ni bayaka ya soso la démon ko bateke na démon parce que ako visiter yope selon image à parole. Amen. Alléluia. Ya mo faut ko keba parole za na kati na yo et ko pesa et pesa rapé diable maye. Parce que yé pas à moi na molimo. Moi na molimo comprendre kama kamba mo ya molimo. Amen. Aza moi na molimo mais aza lisusu géré. Mais yo za moi na molimo mais tu es géré. Amen. C'est ça la différence. Amen. Alors où ya dit que ça géré dans Nzambe. Alors amen. Amen. Où ya dit que ça géré na Christ abete sumabo. Amen. Beto. Ça géré na Christ fine fungwa. Amen. Où que ça géré na Christ amona musika. Amen. Abraham amona ki musika. Ya il faut na kabona naye. Pondenge zabo ikomi bitumba ba berger, lobe kokoma bitumba ba leader. Ya nana préparer manduki abundisa yo. Bakokoya. Alléluia. Amen. Nani azoluka yo na ba problème. Nani akomi ko provoquer vie na yo na ba langage codé. Bien aimé, il faut décortiquer le langage codé à Kandia. Abraham tango amoni alobi pona kende nae mwana na Nzambe soko za na kati na Nzambe il faut za na parole de sagesse. Abraham a utilisé qui parole de sagesse.
Alléluia. Amen. Abraham avait utilisé une parole de sagesse. Aigle. Aïe ndekonanga. Tala ko soit na ba berger na biso. Biloko toza nango moyeto ko vendre ska moko. Exactly. Il faut to kabwana. Tout c'est difficile. To kabule biloko te, mais il faut to kabwana. Et qu'on la charge na yo te. Charge na yo kende nango. Ngape natika na charge nanga. Alléluia. Amen. Mutu moko. Charge na yo efungola yo. Amen. Charge na yo mutu tacha na kaka. Amen. Charge na yo et dépendre na yo. Amen. Eza libale kokonza yo te, yo ndo kokonza libale. Amen. Ya mbongo kokonza yo ndo kokonza mbongo. Amen. Ya malédiction ndo kokonza yo ndo kokonza. Amen. Yo ndo za nzambe. Amen. Misu ne fongwa. Amen. Ya kana yo, o ya loba mabe na yo aokoya. Amen. Malédiction na bango zali nul et sans effet. Amen. Ba ya ba parole codée, na so pona bango sili. Amen. Ya parole de sagesse à mibale. Abi ya toka bwana. Abi ya mibale, akende na révélation. Abi ndeko nanga. Yo za na misu. Tala bamboka nyonso ezali kote yo kopona epesa melali. Amen. Amen. Soki yo poni nana kosala choix na deuxième place kowelela te. Les premiers seront les derniers. Amen. Et les derniers seront les Les premiers. premiers. Abi tokozala mokila te mais tokozala mutu. Amen. Jacob ayaki mwana ya mibale na kati ya libumu mais ye nde lider kokanisa te lokola bango baleka liboso bango nde bakonzo to okonza bango. Amen. Alléluia. Amen. Nzamba azali nzamba bashifre na makambo na ye. Premier c'est le mokili, mais deuxième c'est le nzambe. Nzambe. Amen. Alléluia. Amen. Yango moni nzambe atambolaka na bilembo na ye. Babiti doit te séparer de la croix. Yango moni sur la croix libota na nzambe ezaki na ba représentation. Ya lumière, ya condamnation, na grâce. Amen. Alléluia. Aigle. Moïbi a présenté grâce. Mais Moïbi nous a présenté peu condamnation. Amen. Ya nena baka vina yo bongate. Et comme temps ozolongwa na kati ya croix. Et comme temps ozolongwa na kati ya misala wana. Amen. Abraham ebisi eshwa epesa meli de konanga. Abi c'est vrai. L'autre bandi kotala. Tala ya kongenga nyonso za wolote. Amen. Ya kongenga nyonso za wolote. Amen. L'autre aluki kote ngengaka. Tika bango ba welisa. Mwana ya promesse. Ton rédempteur est vivant. L'autre a weleli. Nzokande po welela ya lot. Esika kei. Nzamba faya tikali. Alléluia. Amen. Quand vous se débarrasser na bango, Nzamba ko se manifester. Amen. Quand vous se débarrasser na bango, responsable Nzamba ko banda sko compter ka zéro na yo. Amen. Alliance na Nzambe. Amen. Ba ba tchaka yo kilo sengeli balongwa. Dans la croix, il y a la charge. Amen. Croix eza na kilo. Yango moni na croix esengeli omema. Mema croix na yo. Otiki lango voisin te. Bible dit que le salut est individuel. Amen. Nzamba pesinga charge ya kofungula likambo. Amen. Mema croix na yo ti na suka. Na quatre fois so ba dit croix et na charge, c'est que charge eza na kilo. Lokola croix ba komata na kombo na yo. C'est que oko supporter. Amen. Amen. C'est que kilo wana oko supporter ya yango. Bien aimé, comme dit 14 à emporter. Dans la croix, il y a la responsabilité. N'importe qui t'a comme le croix. Il y a un moment Simon de Sirène, à l'inga qui a mis Kosunga Yesu, à comme la place m'a mis ma bé, yaya. Nasuki, nazana volonté comme melayo. Mais nous sommes dans la croix, mais kumba na yo bien aimé zaki na kati. Mutumsa ko comme maman, tu fais kaka Jésus. Alléluia. Na kati ya croix, sali na yo ezalaki na kati. Alléluia. Croix na yo esengeli za na tasha makila. Amen. Aigle. Alléluia. Amen. Croix na yo esprit za na tasha makila. Amen. Mais croix na bango za na tasha nini? Aish. Ya nyama nini? Alléluia. Amen. Ko bebisa ya Adam bizaleli. Ekotaki na kati ya banyama. Nyama bando tosa muntu, nyama pe sauvage akomi. Nyama domestique pa komi. Libata bingana okenanga na vie na balanda vie tilelo. Le Dieu carnal. Oko boko la no libata, oko boko la pe mboa. Ursa tombo za bingana tena na zamba. Lio lo bingana zamba likapa bingana pe na zamba.
à cause de caractère. Bien aimé, on a droit à RRT. Amen. Amen. Yondo kobiki sabat. Amen. Alliance ou Adam. Oui. Akoy Saki et Kabola ki biloko. Amen. Ya, oya zol ko Kabola yo. E go simba te po yo sangana na Nzambe. Amen. Yango bien aimé, zala fidèle boso na Nzambe. Amen. Alors, soki na kati ya responsabilité faut en énergie. Ba mema Jésus. Jésus a mené croix. Croix na yo, il faut déposer en quelque part. Croix ba kitisa kango na sete. Croix ba kitisa kango na sete. Croix ba mataka nango nde nango. Nangomba. Ngomba. Yaya, walingi ko swana na oyebi seto ke swana na ngomba. Alléluia. Walingi ko swana na lo badi tumba na biso zande nango. Nangomba. Elia memaki croix na yo wapi? Nangomba. Nangomba liboso ba prophète abala bibino boyeba. Yaya to tasuka kande na ngomba. Lelo ngomba ya foi na yo. Alléluia. Amen. Lelo prière ezali capacité ya oyo nzambe ya démonstration atie na kati na yo. Yeba ngomba ezeska démonstration sala makabine. Amen. Abraham tango atikali lot amoni aweleli abi oui tokende tokozala bien lot abundaki na miso mais Abraham abundaki na kondima. Alléluia. Amen. Lot abundaki na miso mais Abraham abundaki na molimo. Amen. Alléluia. Amen. Ba oyo bazobunda na yo na miso bakokoya. Amen. Mais yom tozobunda na molimo okolonga bien aimé. Amen. Yango Bible dit heureux l'homme qui se confie À l'Éternel. Prêche. Yango zala fidèle. Yango umena liboso na Nzambe. Yango Nzamba mimonisa. Nzambe azala bikamo na kati na yo. Nzambe a témoigné yo. Nzamba se démontre puissamment na kati na vie na yo. Ndenge a visité ki Lot. Ndenge a lobaki. Ndenge a visité ki Lot à travers Abraham. Abraham ndenge azabo abimisa ki maloba ya malamu pona Lot. Yango Lot akenda ki pe na kimia. Bien aimé zala na maloba ya kimia na kati na yo. Amen. Koswanisa bango te. Mais okokimisa bango na parole de sagesse. Parole de sagesse, c'est nzambe moko na kati ya vie ya moto. Alors bien aimé, la croix a l'image de quoi? Na kati ya vie na yo. Croix ezali na image ya hôtel. Yango bien aimé, il faut toyeba kolo na fongola mato ino malamu. Il faut koyeba prière na yo nyonso fait vendre likolo ya hôtel. Alléluia. Parce que prière na yo za sacrifice. Prière ezali sacrifice. Jeûne nous a sacrifice. Fidélité nous a sacrifice. C'est que ceux qui otongi hôtelité, oko sacrifier bon moyen yo likolo anini bien aimé. Yango yekola na koluka nzambe. Yekola na loba quelque chose liboso na nzambe bien aimé. Yango moni la croix à l'image de l'autel à qui Jésus s'est livré à la mort comme offrande. Donc Yesu aselivraki na hôtel. Amona liwa, akutana na liwa. Ponga na yo tosala nini? Toyeba na kobika, tu offres ton sacrifice sur quel hôtel ou quelle croix? Amen. Amen. Yango moni lelo Satana pe na tour na ye, na buzoba na ye, na mabe na ye, Satana pe akomi koluka ye pe na croix. Yango bien aimé attention, bozomo na kaba marque de la bête. Satana zo sala ka makamu na ye, Satana zo bundaka na ba makamu na ye, mais kasi azaka ka imitateur. Lelo ba kotisi croix, au moins mutu na mutuka, mutu alati chapelet. Soko kanisi chapelet ndezali signe ko zala musantu. Za yango te, ya lokuti tkali ba croyance parce que ye moko ki seza sur croix te. Croix ezali na signe malédiction. Chiko croix yo lataka ya nini parce que Jésus a suna croix te. Ozo pe croix otia na ndako wanzi ko tia ngo na mutuka nde mukristo de Satana okima. Yango moni le ordre mondial eza na image ya croix renversée parce que mutu atelemisa kiko eza Jésus. Tango akiti balongo yango kuma renversé. On dit mélana. Fraîche. Tu cherches ta délivrance muzana c'est à croix. Oza renversé, croix sans Jésus. Et puis croix etikala li solo. Problème ezalaki l'œuvre de la croix. Problème ezalaki croix te. La personne. Quoi ezalaki sur la croix. Yendaki na li solo na yo. Nabi oyo abi li solo avino comme Jésus Christ. Amen. Amen. Tout est accompli la vie na yo. Afungola yo. Amen. Kangola yo. Amen. Ape qui sont malades zo tungisa yo. Oleli bambula na bambula qui ezalaka te. A délivrons maintenant au nom de Jésus Christ. Amen.
Jésus était tenté jusqu'à la croix. Même est-il écolo ekolusu yaya. Aye kotumbambe komi tumbambeka mais Satan alanda ketina eku. Nekulusu. Amen. Soko zambona na moto. C'est quoi ton dimayo? Mais bimisa yaya bitumba oto zo bundeza te pona kolite na nzoto meza pona molimo. Amen. Tu dois affermir ton esprit dans la parole de Dieu. Il faut m'y vendre ça. Soko bina komi vendre ça. Okomona nini oyo nzambe akoba na kosala na kati pe na komi monisa na kati na yo. Tout sacrifice a un prix. Alléluia. Yango zo mona sacrifice eza na pouvoir. Tant Yesu mataki c'est la croix, azaki na pouvoir à papa. Lokola yope ya mataki na croix na demande à papa. Alléluia. Et t'as qu'à envoyer. Mais yope na lobi. Et t'as qu'à envoyer Nzambe. Lokola yo yambe t'as qu'à mwana na Nzambe. Autorité va na nakati na. Amen. Yamba autorité likola bitumba na nyonso. Amen. Yamba puissance likola bitumba na nyonso. Amen. Yamba pouvoir likola nyonso ebundisa. Amen. Allez, tozana autorité, tozana pouvoir, tozana puissance. Mais Bible lobby sortait au milieu de. Alléluia. Amen. Soko bimina kati na bangoti. Bango babima na kati na. Amen. Alléluia. Yango moni Abraham amona kina musika. Mona na Nzambe koswana kaswana kate. Koswana sisa ka puissance na kati na mutu. Kwa njia kate, sisa ka pouvoir divin na kati ya mutu. Alléluia. Yayo eza yayo. Ya batu pe eza kaka ya batu. Amen. Amen. Sacrifice elandaki Jésus sur la croix na tentation. Mais azalaki na charge. Est-ce que autorité ezali yeba liseko ezali? Amen. Est-ce que puissance ezali yeba puissance réserve ezali? Amen. Alléluia. Ya ona bi ayo bakunda eseko. Amen. Ya yo balalisa. Elam. Amen. Ya yo bakota molili engala. Amen. Au nom de Jésus-Christ. Amen. Nzambe ya sembo azala nzambe na yo. Tout sacrifice a un prix. Dieu marche avec les temps. Balobi nzambe atambola kelongo na tango na ye. Donc quand on parle Dieu marche avec l'état, donc nzambe azotambola na ba réalité. La réalité. Réalité ozomona. Alléluia. Amen. Lelo basi na basi bazobima, mibali na mibali bazobima, batu nyuso alingi kozala chic, azana ngote alingi yiba, azana ngote alingi escroquer à cause batu bakomi tellement méchant. Alléluia. Yango il faut ko yeba. Pour nous séparer na croix, il faut que Dieu marche avec les temps. Si Dieu marche avec les temps, il peut t'embourner. Parce que dans les temps, il y a aussi les êtres humains. Alléluia. Dans les temps, il y a ton identité. Amen. Amen. Deuxièmement, Dieu marche dans les temps. Tu ne trouves pas avec les temps, mais dans les temps. Alors, Dieu marche dans les temps et l'incarnation. Yo ozana kati nzambe. Soki bitumbeye, eza comme protection. Loba, Dieu marche dans les temps. Moi aussi, je suis dans les temps. Les temps, c'est Dieu lui-même. Sois protégé au nom de Jésus-Christ. Amen. Vie n'a pas exposé. Nabina pourquoi na lelo ba ko mono le susuki. Amen. Ko mona likambo na yote. Amen. Ko na yo ni bénédiction na yo. Amen. Amen. Dieu lui-même, c'est les temps. Wana to a commis accomplissement. Alléluia. Amen. Quand Dieu lui-même c'est le temps, est-ce que lui-même il est le maître comme créateur, le Dieu d'accomplissement et le Dieu de toute possibilité. Amen. Amen. Yango, croix nyoso ba instalaka yango na montagne bien aimé. Croix toni na sacrifice no montagne lelo ezali ngomba oyo komatate. Montagne lelo ezali vie à sacrifice. Oh yo, ozali ko bonza yango liboso na nani? Liboso na Nzambe. Yango bien aimé. Kozala distraité, yango temps ekoki bien aimé. Mutu nyonso ayeba avant de demander quelque chose, il faut se nettoyer ou se purifier. Alléluia. Amen. Nazo senga Nzambe libala, mais na yebi olamba te. Mais ba otinde lo mobile walinga soup. Okodefa mama na yo aya kolamba lo na ndapa libala. Alléluia. Amen. Ozoluka libala, mwana respecter. Ozoluka libala, wana lolenda. Sikoi. Nzamba opambo lokoma. Mon mobile ozoluka libala, mozana maîtrise te. Alléluia. Amen. Oebita musuko za sointe ya mwasi. Alléluia. Amen. Mwasi nyonso aza mama te. Mais on a ôté à oza mama. Amen. Mobile nyonso pas za papa te. Mais on a ôté oza papa. Amen. Est-ce que oza lobelanga amen? Amen. C'est prophétique. Mettez la main beaucoup est-ce que oza amen. Que mon Dieu vous bénisse. Amen. Alléluia. Amen. Alors, il faut approfondir ma kambo yango.
yango nde ozomona ke il faut que maîtriser eloko ozosenga nzambe yeba kotala défaut na yo soki ekocorrespondre nango te parce que défaut na yo ekofungola connexion satanique. Alléluia. Yo lingaka bitinda te mais ozoluka nzambe epesanga musala batindi yo obaye nzambe akopesa okoma nzambe naza na posa mokanda oteka lupango na Kinshasa kuta mbongo. Amen. Alléluia. Amen. Otika mwasi na Kinshasa na bana mais kuna okia oza mushina kuna mokanda elo nzambe sala akota wapi? Prêche. Répands-toi. Zonga na origine. Nzambe aza capable de kosalela biso mais avant nyonso faut tomitala. Tu ne peux pas te séparer de ta croix si tu n'es pas conscient de ton histoire. Alléluia. Amen. Tu viens d'où? Oza wapi? Pe oza kokende wapi bien-aimé? Yesu azalaki na lisolo. Akreaki lisolo na kati ya Marie. Marie azalaki dévierge te na mobali ya mokili. Non. Mais na molimo mo santo. Basi lelo abebaka na koyeba. Bosalisi nzoto. Na mobali. Mais ya Marie ezalaki kati na kobota. Alléluia. Amen. Charge ya Marie le fungola ki. Alléluia. Amen. Azobisa mutu moko oyebi kote ya yoko utate na bifungwama. Amen. Bana za charge ya nzambe. Naza charge ya Loba nzambe. naza charge ya nzambe. Naza charge ya nzambe. Nakolela lela lisute. Loba papa avance. Papa avance. Avance. Nzambe akomi ko orienter soko se dégager soko bimi na kati na bango à ce moment là nzambe ako lakisa responsabilité ne na kati na yo. Alléluia. Amen. Nzambe ako orienter yo va avec la force que tu as au nom de Jésus-Christ. Amen. L'autre akendaki kuna ikenda ko indet. Alléluia. Amen. Parce qu'il y a ça là qui choix selon Nzoto. selon nzoto. Nzambe pesanga libala mozana bazua mal placé. Alléluia. Zua na yo moko ekobomisa yo. Maloba na yo moko mwasa zoluka libala to mobala zoluka mwasi maloba mabe kozangisa pe yo moko. Alléluia. Nazoteya mobali moko naoteya mwasi moko o biso nyonso tozali na image ya église parce que la femme a l'image de l'église. Alléluia. Virus ezali kotambola ezoluka koséduire. Diable azoluka s'installer na kati ya bavie ya bato. Alléluia. Carte na bango ya suki za mois de mai. Mais ndenge basi barate. Bango ki dia ba esprit zotambola mais so basi barate. Amen. Basi babeti nganda. Amen. Barate penalty. Amen. Prêche. Alléluia. Amen. Barate penalty pe basi bazui carton Rouge. Banguna na bazui rouge. Pia. Bazui ya. Papoué. Yaya. Ato zamula yuko le kalibita za mukose. So ça veut dire qu'on a pris abimisa on a poche. Masole si. Esili. Allez, donc il y a vu au carton rouge. Amen. Déception au carton rouge. Amen. Malade de tout au carton rouge. Amen. Batemade carton rouge. Amen. Carton rouge. Amen. Masole sili. Amen. Ata stade on me kundi sarayo. Alibitre ndemo konzate. Ya terrain. Alibitre abundaka na makofi daza maître te. Na abundaka na siffler na décision na ye. Na yesi mutu moko. Baobunda na nzambe na kati ya vina yo. Baobunda na Jésus Christ na kati na yo. Bibelobi wa potali la kokisa masonité. C'est avec le nom de Jésus Christ que vous avez la puissance, vous avez l'autorité. Alléluia. Pourquoi Jésus Christ n'est pas sa résurrection la vie na yo. Pourquoi Jésus Christ n'est pas kabola yo na croix. Yango moni sur la croix, moyibi noka lobi kanise langa. Kwa mona ka bi ngolunde yango yo. Nzamba ebisi Abraham. Pembeni na yo ezali eloko moko yaya ko négliger obéissance te. Tambola na obéissance. Tika ba vie ya bato, tika ba papa bato na munoko na yo. Alléluia. Okipe vie ya bato te. Muntu musaso kusa na pembeni na za pona ko détruire yo. Yango bien-aimé Luka Nzambe. Bible dit chercher l'Éternel pendant qu'il se trouve. Amen. Abraham a compris. Alléluia. Abraham avait compris quoi ezaki langage ya nani? Ya Nzambe. Langage ya Nzambe sali ke ba berger ba soigner. Alléluia. Amen. Yango bien-aimé Zara prudent. Dans les temps, il y a les signes de dispute des bergers. A comprenant que signe oyo ya koswana ba berger les langage ya Nzambe. Tongo yango tolka ndingo kabwana. Mais naye ba pe koluba yaya. Tango zo sambela yekola ndenga kolubela Nzambe maloba. Amen. Alléluia. Amen. Et puis maloba no sengele za les saints.
dans la volonté du Seigneur. Amen. Amen. Yango moni soki nzamba mono se débarrasser nzamba kopesa ba responsabilité oyo yo oko gérer. Yango na lobi o autant na droite yamba responsabilité na nzamba. Amen. Yamba accomplissement responsabilité à nzambe. Amen. Yango do somona tango tikali yo moko oko s'organiser bima na ndako wana, bima na nzamba wana, bima na club bato mabe wana, bima na kiria bato mabe wana pour nzamba pesa responsabilité. Yango lelo somona tumso azozwa aomona mémoire s'organiser. Exact. Parce que azana nuna batu yama Yamabe. nzamba ngena ko se débarrasser. Zoto na yo et se débarrasser na nini? Makila ne se débarrasser na nini? Am na yo se débarrasser na nini? Nani? Wana nzoto tozana am tozapela makila. Oyo satana lukaka pozo possession mutu il faut utiliser am na yo makila pe na nzoto na yo bien aimé. Yango Christ a apporté sa croix et l'a laissé. Christ a même qui croit na ye tango babaki atiki pe yango yango na biso mutu moko bien aimé asundola ki yango tango akikokokisa mission na ye albaki que tout est accompli bien aimé to ezana temps okomema croix na yo mais déposer yango na makolo na Nzambe croix ekozala croix soki nano komi na makolo ya Yesu te tango komi na makolo ya Yesu esengeli osani oyeba na kokitisa yango le diable a récupéré la croix pour aveugler ba peuple na Nzambe. Yango zomone bele bazolata bilongi ya Nzambe mais baza bana ya Nzambe te. Yango bien bele bakoya na kombo na ye mais baza ya ye te mais bako utiliser kombo ya Nzambe. Nzamba peso discernement, Nzamba mona yo, a visiter yo, kete offrande na yo, oza motema na yo, oza disposition na yo, Nzamba kota na kati, apambola yo, afongola yo, na kombo smasa to beteli maboko. Azali Nzambe malamu. Jésus, le roi des Salem. Jésus, le roi de mon salut, le redoutable. Alléluia. Azam Zambe Malam. Osons réaliser parole de Dieu. Banda ko réaliser parole de Dieu na tam oyo. Banda ko réaliser parole de Dieu na tam oyo. Banda ko ebisa Nzambe me voici. Banda ko ebisa Nzambe ngaye yo. Banda ko ebisa Nzambe fongola ngalisu ya lobi. Banda ko ebisa na fongola ngalisu ya lobi. Force Abraham azaki na lisu ya lobi. A comprendre ki signe. Ebisa Nzambe pesa ngabiso comprendre ba signe ya bitumba. Signe ya obstacle na ngai. Fongola nga na comme Masia au nom de Jésus. Signe nyoso ezana langage. Ba mage ko ba mona Jésus. Batambola kina signe lelo po fambwama tambola na signe oza nan oti wat oza wat kozo kende wat prions to bondeda signe na Nzambe rama ya kera baba robo sakara gaya Jésus le roi de mon salut aza Nzambe malam yebisa Nzambe na bomo nyanga kangola na bomo nyanga Nzambe ni monisa signe ta fongola ngana mona lobi fongola ngana mona lobi fongola ngana mona lobi na mona basi na ba langage na yo akata basi na ba langage na yo akata basi na comme Masia na ba langage atangu nanga na ba langage atangu nanga na ba langage atangu nanga na ba langage ya visitation nanga na ba langage ya bitumba na ba langage ya délivrance nanga au nom de Jésus makambo ebele to ignora mais Nzamba olobe ya biso ya mo bien aimé bongisa na Nzambe na kombo Masia abongwani te yebisa Nzambe na kata bana nanga na bongo nanga na foyer nanga basigne nkolo au nom de Jésus au nom de Jésus au nom de Jésus ya mozomona lelo bakoti lelo kaka kamikaze batebele ba peso chance te nana ya kwa baby sa vie na yo ebele ba ka ko baby sa vie ayaka ko kentere moko na kati na yo kwa baby sa yo yebisa Nzambe pesa ngaliso komona au nom de Jésus rama ya ke na sata Bongwama, mon signe, yebisa Nzambe, langage à signe, parole de sagesse, yebisa Nzambe, parole de sagesse na katinanga, yako comprendre makambo, yako comprendre bitumba, yako comprendre liloba na yo, yako comprendre la réalité. Oh Jésus, na comme Masia, tu dois marcher dans le temps, avec le temps, l'état c'est Dieu lui-même, alléluia, le redoutable, le roi de ton salut, Jésus-Christ de Nazareth, alléluia, avant l'unité, comme Masia, Nzamba Kangola, Zamba Kangola, au nom de Jésus, alléluia.
yebisa nzambe pesa mot d'ordre loba nzambe na minute oyo nazo se séparer na croix nanga je dois me séparer de ma croix yebisa nzambe o croix charge oyo bamemisa nga wana o baya komikotisa na bongo nanga alors temps ekomi maintenant l'autre vie na nga longwa l'autre vie na nga kende ale l'autre akwanzumana na yo l'autre s'attacha na yo au nom de Jésus akomi koswanisa akomi koswana po bamoni eloko ndesama alléluia rasama ya keraba sakama ya robo shanga kama ya baba balobi misa l'autre vie na yo l'autre vie na yo la santé ma âme la vie na yo abie l'autre vie na nga l'autre ministère na nga l'autre vie na nga l'autre ministère na nga au nom de Jésus na foyer na nga na bana na nga lobela nzambe na mobali na nga lobela nzambe oya yo eya izana ya yo oya yo ko soutenir yo oya yo ko soutenir yo oya yo ko comprendre yo oya yo ko tambola no dans l'harmonie oya yo ko yana nzambe après tout pour ndiser lo bana kati na yo après makanisa mapete ya nzambe za la préparer l'autre dimanche l'autre kenge elemela l'autre na yo adima l'autre vie na yo akende banisa l'autre oya chama mzepe ya maladi na bana na ndabu na yo loba l'autre on akende l'autre akende l'autre virus ya COVID-19 akende musika l'autre bana akende musika na vie na yo akende musika na rêve na yo akende loba nzambe l'autre vie na nga akende musika l'autre vie na nga ale ko ba lo contrôler ba l'autre ba contrôler ba ndaku na yo yebisa nzambe nazo ba ko chasser bana ale bana ko chasser l'autre ataka nzela na makilo wataka lode na vie na nga wataka lode na vie na nga wataka lode na vie na nga e maya ko ndabasa kama ya kike loko boshana na iko e na komo na Yesu Kristo asia ni korope na sasa komba Jésus Christ Seigneur yes my God osa komba Jésus Christ ya kangola l'oti ambilo l'oti bima na finance l'ota kanga mbambo na yo akanga kinya na yo lobela nzambe abana kobima beta nzoto na yo to makolo to maboko na yo bana kobeta loba abima obana na ndaku na nzoto na ngai wa mona nzoto na ngai lokola ndaku na ye sita refuge na ye aloba bima bana kolobela ye loba bima tika ngai Alléluia. Bimatika nzoto nanga. O meli bimatika nzoto nanga. Loba bimatika nzoto nanga. Bimatika vinanga. Yo vana na mutu nanga. Yo vana na libumu nanga. Yo vana na nanga. Yo vana na caractère nanga. Pelebe na caractère. Tout avana na caractère nanga. Au nom de Jésus. Au nom de Jésus-Christ, Akoya, akende musika, au nom de Jésus-Christ, Akoya, akende musika, yebisa, atika yo adresse, au nom de Jésus-Christ, l'autre vie Jésus, akende, au nom de Jésus-Christ, loba kilo bamisanga, ebana komoe, loba kilo bamisanga, charge ma festa, tango bakundaki bazindisaki na mabele batiaki libanga yo bandako déclare ko puissance ya résurrection yanga nyonso bakunda nazo déclarer puissance ya résurrection au nom de Jésus-Christ loba libanga koya libanga batali kola libanga lina na kola délivrance nanga ezali crédibilité ezali distraction loba bana kolonga loba bana kokite e bana kokite maintenant e bana kokite e bana kokite e bana kokite e bana kokite vinanga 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 loba libanga lomwa lisepo esala loba lisepo esala lisepo ekota ka tremblement kotisa tremblement na kana bango kota tremblement na kana bango balenga ningisa e bouger mitaka e mama ekili ekolo yoko vandi ndako vandi eningana enfite la aulenga raba yake ramasa kama ya robo shida kota tremblement
tremblement, ekota na kandiabe, tremblement na kandiabe, tremblement na kandiabe, tremblement na kandiabe, tremblement, lobanzam, tremblement, onyoso babonisa kanga, ezala nan, yebsanzambe tremblement, ezindisa bango, Alléluia, tremblement ezindisa bango, na kombo nesu masia, abongwanite, au nom de Jésus-Christ, banesko ko yebisa nzambe, nazo frapper bango na aveuglement, yebisa nzambe, nazo frapper bango na aveuglement, bazana miso me bakomona te, au nom de Jésus-Christ, yebisa nzambe bakomona ngai te, makila maeso mbula makila, e frapper ba miroir na bango, ale flou côté la bango, molide côté la bango, molide, do frapper bango na obscurité, do frapper bango na aveuglement, bakomona te bien-aimé, bakomona te, na kombo na Yesu Masia, bakomona te, bakomona yo nécessité, frapper na aveuglement, uraka manase, kenda maikonta, bakomona yo nécessité, bakomona nécessité bien-aimé, bakomona yo nécessité, zamba solo, zamba kimia, zamba mikamo, zamba miliamo, bazana frapper na aveuglement, bazana frapper na aveuglement, oya bonisa na loma, akotuko pe na loma, abima, bazana frapper na aveuglement, bakomona te, matoi bakoyoka te, miso bakomona te, au nom de Jésus-Christ, alléluia, alléluia, yebisa nzambe, na kotisi double na kana bango, ba projet na bango, misala na bango nyonso bakosala bango na pas polele, au nom de Jésus, alléluia, le bon soit bon de Satan, vie na bango comme réveillé, au nom de Jésus, alléluia, oh rakama yake. Bouleversement, au nom de Jésus, bouleversement, confusion, bouleversement, confusion, Bandesko koyebisa nzambe, tonazo renverser siko banzungu na bango, renverser bango, mituna se makolo likolo, naza ko renverser wabima lidera ko bebisa binanga, allez renverser au nom de Jésus, au nom de Jésus, au nom de Jésus, au nom de Jésus, lobana pesa motema, nazokisa, ayako zokisa, na pesa confiance, ayako zokisa, lobana misala na bango nzambe, misala na bango, naza ko renverser, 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 mituna bango. Liboka, tout bango, mituna bango, tout bango, au nom de Jésus, tout bango, na kombo nesu masia, au nom de Jésus-Christ, azanzambe maram, na kombo nesu masia, abongwanite, azali lelo, lobi pe libela na libela, abongwanite, azali nzambe maram, abongwanite, azali liseko ya solo, au nom puissant de Jésus-Christ, azanzambe maram, baloba kete na mois de mai, bako utiliser mon pépé, pour la respiration à bateau et baba bébé ça va respiration on peut pas voir quand on a quatre respiration il y a des samolimo mon santo azala vent ya sika azala vent ya restauration na kati na yo na mboka ozali au nom de Jésus-Christ pour la respiration alléluia zambalola espace wa zobebisa kasi nzambo otelema espace wa zobebisa nzambo otelema okumba na sako linaloki nzamba révélation nzamba molimo mon santo nzamba molimo na on révélé déjà, on le bâtit déjà, Zambalola, Bible dit te feront la guerre, mais te vaincront pas, respiration, et à la sanctifier, Banzela, Yakob Nimanayo, Banzela Yaban, Ezalanga, Reinaye, la communauté, Alléluia. Fongola maboko na yo. Bikamo na nzambe na bomo na yo. Oh Jésus. Senga bikamo na nzambe. Ora baba rabasaka mana baba. Esiko zali loba bikamo na nzambe. Loba salela nga bikamo papa. Na tambu sakifi na nga na ignorance ebele. Loba nzamba justice na ngina mona bikamo. Loba na yoko sala na Sara, osala na ba Ana. Osala na ba Jacob. Alléluia. Loba nzambe liloba no fungola ngai miso. Loba nzambe liloba no ndekamba ngai. Pe liloba na yo salela nga bikamo. J'ai besoin de ta visitation dans ma vie. Loba na sana posa visitation na yo. Babundisi pe mingi na leli pe mingi. Kora basaka ya baba. Maboko no fungola yango. Visitation na nzambe. Kore kama ya desa. Raba saka rama ya kontu. Bikamo na nzambe. Na mikuwa na yo.
likamwa na nzambe na motema na yo, likamwa na nzambe na poison ya kindoki babwaka na kati na yo, likamwa na nzambe na tonga ya buto bachayo, likamwa na nzambe eza la guérison, likamwa na nzambe na femme de nuit, mari de nuit akanga yo, likamwa na nzambe na blocage nyonso. Lot azalaki ndeko ya Abraham, mais nzambe azalaki na posa Abraham a se détaché na ye. Yango mwana na nzambe, tu dois avoir l'intelligence spirituelle. Yebsa nzambe olaka ngai elata nzoto, loba nzambe elata nzoto. Haleluya. Korika basama ya ye, likamwa na nzambe na ndako na yo, na musala na yo, na bacontact na yo, na relation na yo, na vie na yo ya prière. Nzambe apambola yo. Haleluya. Haleluya. Banda kobondela ndako na yo, bondela likolo ndako na yo, likolo parcours na yo, likolo destiné na yo. Banda koyebisa nzambe likolo destiné na yo, likolo destiné na yo. Loba molimo mosantu nde azwa contrôle ya nzela, lokola azali lumière na Israël na butu azalaki lipatia ya moto na moyo, azalaki colonne de nuée ya nkembo. Yebisa molimo mosantu siko na nzela na ngai. Haleluya. Kesaraba santa mayago. Jésus, molimo mosantu na nzela na yo, na nzela na yo aza la vérité, aza la lumière na kombo de Masia. Molimo mosantu na nzela na yo, na nzela na yo, na nzela kondima na ngai. Molimo mosantu. Haleluya. Amona yo, asalela yo, a témoigner valeur na ina kati na yo. Au nom de Jésus. Loba nzambe misu na ngai emona, maboko na nga pe esimba. Loba misu na ngai emona, maboko na nga pe esimba. Nazo déclarer puissance na nzambe, maboko na yo esimba. Opalpe. Na ote ayo nzamba bandoto te. Nazo te ayo nzamba masapo te. Na ote ayo nzamba nguya. O nyonso zoka kosimba. C'est la volonté en nzambe. Les dieux d'accomplissement, les dieux de toute possibilité. Affaire, business, kayu na yo, libota na yo, foyer na yo, nyonso za koluka accomplissement. Yamba fongola, pe fongola. Yayo fongwama. Loba porte la liberté na ngai. Porte ya délivrance na ngai. Tango koki. Laissez manifester, alléluia. Merci de grâce. Mai nyonso ya komela. Sanctifier yango. Loba nzambe mai nyonso na komela eza la sanctifier. Comme peuple kwa na mai yango kwa nobel salso wa makila. Yebisa nzambe, nzamba sanctifier mai. A sanctifier mai. Dragon akomona mai no komela te. Demo wana komona mai no komela te. Mai no ko sukola komona yango te. Tango nyonso zomela mai eza la vie asika. Na kombo de Masia. Aza nzambe malamu. Yebisa nzambe sacrifice. Jeune nange bota mbuma. Bokonzi na yo na kati nanga. Senga bokonzi, senga autorité, pe senga discernement, parole de sagesse na kati na yo. Alléluia. Nguya na nzambe na kati na yo. Nguya na nzambe lata yo. Nguya na nzambe pesa yo mayele asika. Nguya na nzambe se démontrer puissamment na kati na yo. Yango nzambe na ngai apambola yo na kombo na Yesu Kristo Masia. Wazali nzambe mokonzi pe mokambi na Yesu Kristo Masia. Amen. Amen. Nzambe apambola biso bien-aimé. Shalom shalom. Nzambe amona yo akanisela yo. Ezalaki intercession na biso ya pokwa na lelo. Tokokutana obele vendredi pokwa ya 22h. Amen. À partir de vendredi, nde tokoyeba recommandation ya 7 jours nzambe apesaki biso. Tokozala na 7 jours à prière. Pesa baninga sango baza na posa basoutenir bango na prière. Kokanga monoko te. Toana système à bouche à l'oreille. Yebisa ndeko. Sango malamu ekole biso na porte ndako. Na porte miso na biso. Nzamba mona yo. Vendredi mutune ezali. Nzamba pambolo bazo baomona bandoto. Badiscernement bazozwa. Nyonso zomona flou comment papa nazomona boye. Navandaka na se humble serviteur. Naza eloko te.
moumbu pamba onzamba poni pona kwa accompagner na accomplissement ya nzambe na apambola nyonso komela ezala beni nyonso kolia ezala beni nyonso kosimba ezala beni mbetu no ezala beni ore na yo ezala beni ndako na yo mobimba ezala beni yamba possession ya via sika Amen. miracle na nkolo ebila bomoi ya mabota na kombo na Yesu Kristo Masiya. Amen.